Bokolo bilo ba ebeso bo silingui ba ekyo bo se bia bitanto ya binu po kolanda sango ya biso ya mokolo mwalelo olokota lalingala toko fungola sango ya biso ya mokolo mwalelo na sango eye na lingili sito atasoko mokete likambo ya boyibi ba kuivre pe ba kobal o ekolo Congo démocratique pe kote kisayango omikili mia bapa ya bo simba tema lo bamaye mabima kyo monoko ya tata mokondi o ekolo Congo démocratique Félix Tshisekedi o ele kwazela kina lisilo na ba imbula matari boso yeko le Congo démocratique abole basango na lokole ya Congo tolanda onte ya likita liambala tukumi bale na mwambe eye ekosangisaka ba ministre baso ya mbula matari wa ekolo kumu wa ekolo atelemela kilikambo ya bobimisi ondenge ya moibi ba cuivre pe ba cobalt ya mboka sango ya bobimisi kita wa ekolo Congo démocratique ekomaki omatoyo wa tata mokondi Félix Tshisekedi ona atalisaki na boko bakambi ba ebazali ko bimisa cuivre pe cobalt na moibi kotekaka yango omikili mia bapa ya kasi ntango bako bimisaka yango bako kosaka te ezali mabende ya kobeba penza eyokaki ye misala mabemi ye mizali kosalema na boye nkumu ya mboka atelemelaki yango oboso ya baministre baso ba ekolo likolo ya mambima ye ekomi kopekisa te misolo mikoka kokota olibenga lya leta talatina asengaki na bakambi baso kolandela pe kotelemele likambo liye pe basinjila na makomi tope mikoka kandama somaye mizali koko mampo ya wenze ya mabende olibanda ya mboka lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana likambo likambo ekozalaka na tango na yango tokoyebisa na bino te mokolo maposo moleki bayiba mbanda baso ya politiki ekolo Congo démocratique masanga mandenge mandenge basanganaki mpo ya kosala botamboli boko ya sikisiki na ntina ya koloba te basili koboya bongo politiki ekoka kokota ontei ya seni kasi ngambo ya bayi lisanga ya PPRD makambo matambolaki boni boni tolanda boloyeba sango elobeli ya lokole ya Congo bambanda ya politiki ekolo Congo démocratique bazalaki obotamboli mokolo mwamposo moleki wa pepai epesaki mwa lofundu na baeli ngomba ya parti du peuple pour la reconstruction et la démocratie PPRD obokuse nzambi ekomaki bango na bandal molard mpo ya kobanda botamboli bwa bango mokambi molandi ya PPRD bomomesano alingaki asala lisikulu lioko lya sikisiki mpo ya kozongisa na maloba maye balobelaka na bango kele médiocre dégage et le kobazala ki naino obokondi po ya kozongisa na bayimpifo ya lelo na kolobate ote ya ba médiocre na bato baye bayebi musala te to pe ba incompétent bokiseli ya nzela ezali penza makasi nzambi tango biso bato baye babenga ki ba médiocre tozalaki naino kokamba totikalaki ata mokolo moko te kotia tembe na mayele ya bazuzi pona ye shadari malamu kozala médiocre pamba te médiocre ezali malamu te pe mabete nzokande ekompeta ezali moto oyo ayebi eloko moko te pe abongi na mosala te kasi ya mawa mpo ya ye mokambi molandi ya PPRD Ramazani Shadari libaku ya kosala lisikulu lina lizwamaki te lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana bandeko ya lisanga ebosi lisanga ekosangisaka bituka bike ekolo Congo démocratique tokoyebisa na bino te na bokambemi ya mokambi na bango père don petit petit pe mokambi molandi mwana mboka DJ ekabela litenge basanganaki mokolo malobi loleki utokomini ya lemba oetelo don petit petit mpo ya kosolola omambi matali bongo lisanga ya bango mpe kobwaka mbela na mbula matari wa ekolo Congo démocratique omambi matali maponomi mizali koya bolebo sango na lokole ya Congo tolanda na bokuse pe na bolai espace bloc ouest de la société civile tosangana ki mokomolelo na espace ye don petit petit pona komanyola lolenge tokoki kobikela na mikro mizali koya pamba te na république elekaki tomonaki injustice to déséquilibre na ba prise ya décision au banda programme ya mbula matali lokola na 5 chantiers révolution ya modernité ezalaki ki senga mbo moko nde bénéficiaki na yango biso bo bai ba congolais tulobi tokoki kotika la simate tuloko senga na mbula matali oyo eyesika et tenir compte na équilibre est ouest na ba programme nyonso
ezala programme ya industrialisation agricole na ba province iso bana ya ebosito espace bloc de l'ouest ba bénéficier lokola baninga banso lisusu ebosi ezali plaque plateforme électorale et ko sensibiliser ba tournoi matali élection bongo soki lokola bazai baike soki bazui mbende na bisika biso lokola bourgmestre lokola député provincial lokola sénateur pe lokola gouverneur et ko zape mabete pambate bazali baike na kata Kinshasa talatina na biso tolingi esika bazai ko zo ba décision nyoso ya mboka baye bosi bazala esika bazai ko sesa nzoku baye bosi bazala tozai ko revendiquer droit na biso le plus légitime. Ya solo penza la police ekolo Congo démocratique ezali ko sala mosala na yango mikolo miyebo elongo bani kasi na commune ya Makala ezomi na boko banzenga baye bakangaki bazali ko lobate bayebi ata eloko moko te kasi eleko emunaki elobeli ya biso boko baboti ya bana bana bazangaki malobate na elobeli na biso tolanda bango ndenge babetaki lokole elobeli ya Dedi Mujinga na bilili ya Ibrahim Kusu tolanda bolai basango. Likamo ya kokanga babilenge mikolo miyene kolo Congo démocratique mingi penza na Kinshasa ezali kopesa boko baboti pasi pe kozangisa bango kimia tolobi boye pamba te lelo na tongo na komini ya Makala mingi penza na Bioko ba quartier ndakisa mikasi kisandu pe bolima ba police bakitaki mingi penza pona kokanga bana babali baye bazali kosala mobulu kasi ya pasi ezali tenesika bakanga bana mibali baye bazali kosala mobulu bango bazali kokanga bana babali baye basali ata eloko yokote ko pasi omotema boko baboti babeti lokole na lolenge loye toza na insécurité makasi na Makala toboite kuluna ebundama me basoda baokanga bakuluna te baokanga ba innocent parce que bayebi bilonga bakuluna bazotika bakuluna bayokanga ba innocent bizo twana bana babundaka te batika kokanga mutu nyoto baluka bakuluna bakanga toza na insécurité bakomi kokota tina banda ku crime ekomi makasi. Pour le lobby que la police est pour Nabiso, n'a pas bien Nabiso. Mais où est Nabiso Awa? Donc comment on peut avoir autre miyibi? D'être engagé dans Zaboye. Ce qui moi n'anga outi musala na akene musala sonda na yete na zaka mal à l'aise. Donc sonda monye pe na yamba kenga bisheri na sepele comme mona yo. Kokanga pamba pamba. Moi na kote mana balabala. Moi na kofa na porte lufau bakangi. En plus, bakamata ben clairer na ebité ben clairer na armée baza banani un des clairer na armée azanani ba petit na bango ba kuluna baza ba kuluna kala batika ki kuluna bango ba benda bango pembeni bakamata ba teni balati saka bango ba kubimisa maloka ba policier na mona za victime so mina longola bilamba awa na za victime na za innocent. La police a dit pardon, tu vendis même aussi en étranger, même dans Angola, voilà. Bah autour na yo herboye, bah yo tika yo même na adresse ou salon. Osa mon paya étranger la mboka ba toi protéger yo, mais biso a protection zate. Papa na biso qui sega di papa, tel na biso makamo papa na biso. Yo za papa ba ne belle papa. Otili biso makada mi papa to sepela, ta pa titi na biso. Bana bazo nyo kwa ma ba misu baza bakulu na tebazo kanga bako kanga. Ba inosa papa na ngai. Ba misu su bazo kota bata ba nyako yiba papa. Amanda 100,000. Ba 150,000. Ba 60,000 papa tala biso tozali. Tozali baso na insécurité to basa gino prince cité. Prince komi. To senti mali lesa ki bulona e. Koti saki jeep ezwa ki bato so bakana ki bilang. To lingi boti la biso so su sécurité. Po eza na tongo bakanga ba mibala. Ba nani ba éclairer. Lokole ya Congo kaka na sango mai bande ko balandisa sa epitola nda boko banzenga bayebakanga ki bango ndenge babeta ki lokole na sima ya moso to ka lokole. Kamera ya lokole ya Congo ikitaki na komina Makala na Bioko bakatie pona kosolola na boko bana babali bayebautaki kokangama oboloko epai ya bapulusu kasi basali ata eloko yokote oyo elobi bango yoka ndenge balobaki biso na la police a to comprendre to koma lokwa binemi na bango to sala bango to yeba te batu basama ka mboma batu misusu bango bazela bakuluna so basali baso basali baso na bango aposi malongo sila simanango kokanga ba innocent. Ne tinga na minute so na za de victime
bauto kanganga na beti de 3 jours kuna ba botolinga mbongo ba menacenga avant na kuba kanganga iko beta ba bali ba coup de balle ko ba kangi ba kuluna o menzo ka rien ba to menacenga makasi ba menacenga na beti 3 jours kuna na kacho ko bima na kasi ko ne na bima ka ah donne na zabu ko uta na na uti de kacho ba konzi ba tala makambo mo konzi ka songo alo atele me la ba la police to ye ba te état de droit ngo ezaka pona bango ba to kuna bien ezaka pona ya population mobima entita population eye banati biso to koma lokwa ba mandala ye ba policien makala wa eza situation o to zo vivre eza ba soda ba komo menacer biso ba civil to comprendre te soki soda komi munguna na biso ba civil po ba komi koma traiter biso na ndemo o singilité nga na uto olala na kashu me na na kak d'électeur na kak d'électeur na kak sama ya stagiaire ya INPP mais balasinga kacho bakanginga na fani na vina biso ka na libanda ya parcé bakanginga iloko mo te me balalisinga iba singa so mondia ya sami ya ona za ko s'adresser mingi na mon général Kasongo otala nini la police na o ah na komina makala to vivre mabe to sepelati makambu la police ko mosala a mon nyoko la biso ni ba peuple la police za na pona ko sécuriser peuple mais à quoi nous maltraiter bisou de ces pelités et on tourne pour ça faut changement islam ah non makal et là on a aussi un mapa mais c'est le général Kasongo donc ceux qui s'il y a moyen à quoi changer mais bah police au basali ah batin d'abord côté monsieur batin d'abord police monsieur souba ya quoi vendre dans la milieu bisou peut tout comprendre phénomène en outil bah soudain la bisou ya makal na ba kuluna bah iba ina bango ah ibi que soit kangi kuluna zulu outil bah moi kanga bisou pas ibi que maman ya abi misambongo tous aralisu soit les idées au vendre bah soda aye akanyu okitana sebo ekuluna abotolio ba eclairer o batse ba tambona bo izara ba kuluna na ba mo kote bo tutina ba katsa bandaku yo mlo wa crime mobu na senga general Kasongo alungula ni ba police o batse libiso po ba o baza a na ba kuluna ba iba ni za cop na ba o basalara elo nga ku kiko senga na ba konzamboka na biso tuvana makalo de puto zalaba na miketi lelo to komponate fenomen ya basuda ku kangara batu pamba esi la te pourquoi do basuda aba kangara memo za kuluna te fo ba kangayo ka ko vanda meme libo se porte alpan na bino basuda ba kulekana ba eka ko kangara do baba kipate ko za kuluna to sali nini to sali nini te do basuda na biso makala bazoye ba ma nini elo ni te ba ila ko sala a musala police zali abate la population et non akanga ba population ka pampam le colé ya Congo ndakisa ya mbongwana na sango ya ndembo ya makolo tokopsi ya bilte ekolo Congo démocratique elonga ki ekolo Benin na mingete mibale na libungu tuluti katepsa na binote sa sepe ekolo Congo ekomi na matono zulu na moko pe batie kombo na mamekani ya boweli keni ya molongo bulaiba sango na lokoli ya Congo tulanda sima ya bana ekolo Congo démocratique kondombana na babeti ndembo ekolo Benin tokopsa biote bana ekolo Congo démocratique moko na sima mususu bazanga kite kopesa makanisi mabango ko na sima ya bondongani bona bolai basango pesa melo belia Leticia Bilepo na bilili ya Olivier Longwango tolanda bolai basango si le visio lokole ya Congo ekitaki na nzela pona kozwa makanisi ya bana mboka pona likambo yango na botoka boko sima na mosusu ndenge babeta kilokole libosezana no sentiment ya gagner ko gagner nde ya motuya eloto zaino motuya yango wana to gagner malgré to ko yo reprocher na entraîneur moi ba changement moko to mona ngo na premier mi-temps motuya beta ki milieu du terrain na match to gagner 3-0 après misaki tango yoko koti sa na deuxième mi-temps a porté sous un plus salaxi musala na ye donc maleme to condamné ka mingi ti entraîneur po a vu équipe ango na ndenge moko pe likolo vraiment toi ne sengo mingi déjà départ à liboso déjà na Tanzanie libanda salaxi biso bien mais na kati mabele na biso en tout cas benan robi maté donc mboke sali tout ko sala en tout cas, félicitations na ba joueur na biso nyonso na public ya lupa RDC Tarelo wa makasi merci. On a né son fort né ba équipe na ngebeti pena. Na CP l'entraîneur a sik arrivé na pena na système de jeu aye na ona na équipe. Bon, on a né ba match beta ba joueur na CP na bango
ya retour à Dieu merci Mbokane. Et ça allait bien déjà dès le début d'être en nom une évolution équipe ne bandero kende. Sombele suka bisanga bola bo suka bimbele na sango mende to suki sina masoma etolengela kipo ya binona mokolo mwale lo na ndela masini ezala kibongo Christian Banzolo Ibrahim Kusu na ndela bilili ezala kibongo Olivier Longwango pe masoma ye esunga makina lisungi ya mwana mboka Dedi Mujinga na bokambe mi ya Flori Mbenga na tombe na bino bolandi malamu ya manaka ya Canal Congo Television na bino to mwana bongo na simo mwa tango moke botika la malamu.